botiki biso bo biloko nyonso na ndako ebebi ngai nazali mwasi veuve nasi na lembi dakomi paka bana nyonso bazetra nzata na mwana moko wate kaka na bakoko mike bosika oyo mosala wana nga nazosala papa ozali na bolingo ya biso ba mama na yo oyo totiaki na esika wana fesi bato osalisa biso ba mama na yo tokoma pe nini bapaka tokufa na ndenge nzambe alingi papa yokela biso ba mama na yo mawa bakonzi bazolia mbongo biso tozosouffrir kibokonzi ezalaka na bapeuple bango balingi bapeuple bakufa siko bango bakosala kibokonzi na banani. Donc de nous construire un bon prince. Il y a des gens déjà comme des Chinois ici sont en train de nous construire des histoires d'usage unique. Juste prendre le don de l'argent et puis il bouffe, il regarde son intérêt de sa famille et de lui-même. Et le prince là-bas il ne regarde pas. Si vous allez devant là-bas vous allez voir comment le prince c'est divisé en deux parties. Et de l'eau tout. Donc je peux juste dire de l'eau de Matiti, tout Matiti. C'est descendu chez nous. Et l'autre côté, tosuka wapi obandeko. Mayo yeye ko boma biso oyo sani. Papa mai tiawa. Na bana. Oya botu eza ke to bimina bana mibimba. Mais biloko ezate. Pe na beti c'était vraiment bataille la biso prince ba ko tiela biso na de la paix awa parce que chinois eloko atongi wana terrasse moko wana eza insuffisant il faut tia terrasse mibale parce que awa moyen ezate il faut asali la biso terrasse ya munene mibale pona kosunga batu po deuxième poula to ebite soki kozala nini. Ebi gouverneur ayaki bon nga na musika nazomona na musika soki likolo kuna ceci que a prometaki mais ndenge tobimbo na biso ba promesse réalisation ezalaka te. Bino bakonzi pardon tosengi bino pardon fongola baterrasse avant osala mosala bafongolaka liboso terrasse après ça bobanda kosala banzela mais bino boweli kaka banzela bofongoli baterrasse te tala bandako kote oyo biloko ya bato ebebi makasi. Intervenir dans le Camboyo. Il faut pas intervenir. Tout ça, il y a recouffa, il y a téléma. Intervenir. Ça, on a karatéka ou judoka. Papa, tu es là dans le Camboyo. Naza nani pour le moment. Ce qui est salité, tout ça, tout ça, ni bandeli, ni souka. To banda wapi, to souka wapi. Il ne peut pas changer couleur. Ne robimela. To okende wapi. Babeng biso to ça bédicateur. To bédicatrice lelo oyo toza awa na bimakate koketangisa bana ngono kendenge ni na makolo a changer couleur na rolata nini na sengle oyo to na eloko oyo karateka ba pesinga na kenango to nini papa na ngai boko tan likambo ko bolobela biso to suka wapi na zolo wa motema ezo suka motema ezo suka so ba intervenir te ba ozo ba kam souci ba tension ba to perdre tellement que to perdre to obela to yebi bandelité to yebi suka te bo suki likolo bo kitape na sete bo yeba biso toza ko souffrir bo yeba biso na kati ya maya toza ndenge ni o ezaki liwa ya bato mais bato bakufite to yebi sinza me wana merci misima ko kobika to ko sala nini to otika na ba condition oyo papa toza la ka lolenge toza leli to ndenge nini bo lobela biso nanu ko bo sunga biso pete toza ya kokufa ya kotelema ni mbongo kolia ezate to telemika ndezo za banda tongo bo raisonner ba defio lipa siko bana ngo olambela bango nini to za eloko te alors bo lobela biso nan bakondi ya mboka na otanga kombote me mkondi ya mboka nyoso o aza boyoka mawa ya koyokela biso ba sinistre mawa baya tolala ka wapi papa talanga kene likolo ba tolo ndo mona musi tolala ka wapi na mayo wan tolala ndenge ni madame to chaba kiti na babala lokoto za groupe tolala ka libanda quelle vie na malili oyo boza eloko afinika te nyonso eza mouye ni ya kolata ni ya kofinika to se protéger ezati bolobela mbote papa toza na quartier Muzibi la numéro 70 te na commune ya Matete en tout cas jour oyo mbula ebetaki mwana azalaki nga nazalaki te abimisi mwana muke ye moko mama atikali awa bandoko lela baninga na yalobi bima na kati ya ndako oyo mikanda mikanda ba pièce nyonso bilamba nyonso epoli bina moko bozomona mai nde toza na kati ya mai
lelo d'ailleurs tosali veye na libanda mwa totika ndaku eza te na biloko yango wana bino bakonzi pardo tosengi bino pardo ofongola baterase avant osala mosala bafongolaka liboso terase après ça bobanda bosala banzela me bino boweli kaka banzela bofongoli baterase te tala bandako kote oda biloko ya bato ebebi makasi siko tosala nini donc eloko esali baterase yango nde ebomi makambo boye. Oui, ma terrasse, ça va, ça qui liboso a terrassé. On y a ce grave, on y a ça la terre. Pour te demander qu'on dîne liboso à wate. Oui, papa. En plus, place où on a beaucoup de macasse. Bango mo ba conseil ya kotala ba bon sende ni ba ko sala awa na quartier oyo. Demande na yo kaki gouverneur ayaki yo kaki amote. Na yo kaki te. Donc ta gouverneur ayaki yo yeba ki amote. Na isala ki awa meba awa ba koma kite poto bana ko bimisa biloko. Gouverneur ba ki ko koma awa na se. Akoma kite basuka ka kuna na likolo. Ko la gouverneur akoma kite ko senga nini fo na chef de l'état ayeba ko sunga bino na nini. Ye moko akanisi na biso na perte o biso to zui po biso so to lobby to ko o to lobby mabe ye moko aya ko kanisi na biso to sala ndenge ni akanisi na biso na mayele na ye. Bon, problème ezali ba ingénieur basali nzela ya de la paix baza ba faux ingénieur parce que bango nde mutu ba provoquer ba mai oyo omoni nzela ekatani bakaniveau batiaki fai batia bakaniveau ya minene batia bakaniveau ya mike etango mai euti matete esangani na bakaniveau na bango wana nde eluki sikoyo nzela ya okende puisque kaniveau ezalaki ya moke mai edéborde ekoti na veni c'est ça le sort. Donc biso atoza vraiment inondé, on ne sait pas qu'est-ce qu'on peut faire pour évacuer mayo parce que la simakuna mabele tonye belé mai moyen que déjà te donc je sais au moins peut-être bangin ba mi la ko déboucher biso caniveau parce que dans caniveau mo na babalawa caniveau on c'est plein donc je sais na super bangin pour na ko déboucher caniveau na ceux qui va déboucher caniveau peut-être trop ko souffle. Ah oui le but mon gouverneur Argentine ngobya yaki mais à ce qui est likolo d'abord gouverneur yaki après gouverneur yaki. Mais malheureusement, le gouverneur est à ce qui est likolo. Oh, bah, dégâts et en assez. La comité. Bon, papa, la minute on est dans l'autorisation de la malobate. La minute on est dans l'autorisation de la pratique. Parce que nous avons lobby. Problème est dans les solutions. Donc, nous avons malheureusement le gouverneur a dit bon, là, il y a une musique sur le likolo. C'est ce qui a promis qui. Mais la promesse, réalisation de la raté. Mais depuis lobby, aujourd'hui, tout ça combien de temps? Depuis lobby, avant même, qu'il l'autre comme le deuxième jour, pour une solution, mon résultat. Donc, moi, côté parce que quand niveau est salamiwana, et moi, donc, côté résultat, c'est le problème. En tout cas, Bissoboko, individuellement, au Kokate. Et ça peut aussi kaka gouvernement a biso maboko parce que individuellement biso moto kokate ce que ça qui n'ango ba décaler za problème ya mike là on pouvait quand même parler à ça mais na minute en tout cas biso moto kokate ndeto zo senga gouvernement ba konza gouvernement ba biso maboko de sorte que to ko bika parce que inondation eleki mozo mona ba mama mai depuis lobi ba bazola la terre tout ça là ba bébé donc ça ne va pas. Ça ne va pas. Vraiment, c'est très très dangereux. Et ça vraiment dangereux. Merci pour amener Bobino Batou à l'image de Bokitipa Bisobo. Donc, terrasser, bouleverser le coro, c'est donc, la canalisation, la terrasser, banda le coro na Wenzama Tete. Kino Bisobo, Prince Obasser, Bisoza, Prince mérité, terrasser mon côté en Gambo. Donc, il faut passer à Biso, Prince Obasser, il faut passer à terrasser mi balé. Pour déraper ça, tronchement Mouraï, trajectoire, moi, Prince Praya Mouraï. Donc, le coro tina c'est donc degré de le monde a simi nzete boy mai et na ndenga mabe. J'espère bien à venir na biso to za ti le coro ndako tagement bo moni le coro ana soki ya ngote mende to za to ya kufa. Donc ba ça le plus vite possible et rapide ko ça la terrasse aux za liboso kuna de la pena prince
kosala prince ezala wana terrasse mibale biso nde tozala bacarniveau kuta eza te donc nde tozala mbula esilaki déjà depuis avant-hier mais ti sikoyo nde tozala mai ezokita kaka donc premièrement no ya makasi oyo naobeta yomeya terrasse oyo bachinois basaleli biso na prince eza vraiment insuffisant eza mokie donc okita ntango mai etondi na terrasse tellement biso koto bacarniveau eza un peu difficile epesi pasi mingi mpo bacarniveau eza te ebouleverse mai ekoma kota bikendakenda ebuki bandako ya bato j'espère bien zo baimage ya ndako omona donc mai ekoti na ndako ya kosakana te apart no biso toza ndako ya suka ya veni donc ebouleverse banzela batanalizele biso baterrasse après kosala prince oyo terrasse prince ebukani bakandela biso no baterrasse mpo tozala na kimia tozala matete possible nina de bonhomme aya ezalaki vraiment terrible tozalaki ya kobika te parce que mai moko esalemi prince batieli biso likolo mpona na delape eza prince yai nde koboma biso parce que batie terrasse eza insuffisant donc bandako awa tozoyeba bacongélateur biloko nyonso na ndako eza ya kobeba depuis mbula ezalaki depuis lo biso ebandaki na mbula ebandaki so na 18h 16h à 19h mais si siko nazolobela o mai eza kaka na ndako tozopepaka mai biloko nyonso toza libanda place ya kofanda eza te donc tozalaki ya terrasse ekundami ya quartier ndenge toza boye terrasse ekundami toza na moya kosala te la mingi to bakonzi batala biso mpona prince oyo batieli biso ye nde koboma biso na quartier oyo tosala nini na minute oyo biso toperde nde bamotere ya motere ya mituka 4 congélateur bamesa ya televizio ebukani bamesa nayebiso biloko nyonso ya ndako bilamba nyonso na minute nazoyisa eza libanda donc biloko nyonso ya minute nesi bamotere ya mituka bacongélateur 4 congélateur na ndako bavitrine ya vitre nyonso ebukani na mai parce que mai ezalaki ntina niveau ya awa imagine tozalaki na bana ya mike donc toyebi te oui nzambe asungi biso parce que toza ya nzambe mpo ezalaki te nzambe te mais tozalaki ya kobika te motu moko te akufi mais toperde biloko nyonso ya ndako nazoyebisa na minute nga vraiment na gouvernement nazoloba mpenza nabeti sete vraiment batalela biso prince oyo baye kotiela biso na delape awa parce que chinois eloko atongi wana terrasse moko wana eza insuffisant ifo atia terrasse mibale parce que awa moye eza te ifo asalela biso terrasse ya monene mibale mpona kosunga bato mpo deuxième mpula toyebi te soki ekozala nini sepoli bilamba nyonso moya kolata elamba eza te kaka elamba ozalaki nango na nzoto kaka yango wana biloko nyonso ekoti mai bakite soki oketala congélateur mai nanu kuna longoli yango te badossier papa yanga moko diplôme lakisa koto badiplôme nyonso ekei nyonso eza ya kokende papa totikalika ya kotelema lelo tozwa mosala wapi na yango opesanga mosala sa mokanda na mboka oyo eloko moko te natikali vide ya bana eza te bacongélateur ya kokufa bapotopoto mai ti lelo botalela biso nano mai ti lelo biloko eza na ya banye papa tovivre toza na eloko te tosuka wapi oyo bandeko mai oyo eye koboma biso oyo eye kosala nini papa mai ti awa na bana oyo botu eza ke tobimi na bana mibimba me biloko eza te mbula ebeti vers 16h eyaki te ke eye na pression ya ndenge wana ntango kaka kuna ekatani nde liwa na biso eye koto oyo papa tokufi ya kokufa toza ya kotelema te kotala mopepe omoni eloko na tie likolo bakabeli nga mobimba nde natikali boye nyonso ekeye naza ya kotikala nde naza boye ezosala pasi na motema tokufi ya kokufa likolo makadamu na biso osaleli biso ovede mosala na ye nini tosepelaki meme biso tozalaki awa transport ekomaki pembeni me mosala basali mosala malamu te papa na ngai mosala batieli biso terrasse ngambu moko efale ezala terrasse ngambu mosusu kuna na ngambu oyo sikoyo mai nyonso ekouta matete ekouta kisensu eye awa tala baterrasse ya mikie terrasse eza mikie ezoyemba mai ebele ebomi biso toza ya kokufa papa nde naza boye naza ya kokufa motema ezoloba toza ya kokufa eloko moko ya malonga eza te aza wapi ye oveda asalaki mosala amonaki teke canalisation mai ezala mokie to
mona kité. Mais maman quand même ton ande ko tonga bino bo esinga kata moi bino pe bozaki pembe botaki ba degré ba biso toza ba ingénieur te papa to se limiter na niveau na biso. Bango nde ba yebi misala na bango. Ba yebi ke tango ba sala boye dégâts moko ko yela batu. Boye ezate dégâts ko yela batu te. Mais lelo oyo bango ba sala biso misala dégâts minene boye batu bakufi. Elakisi ni ba yebi misala o ba yebi te papa. O liwa. O eza liwa. C'est tout ça la bala ba telemi boye eza vraiment nzambe to sambela kaza na bomoy nyoso ya kokufa ya kobeba na bilamba na mikanda ba dossier ngai nde na za boye na sala kana ngai na simba ka cré na tangisaka na ketangisa nani soki lelo balongo linga kuna musala ke luka wapi na zanga dossier est-ce que gouvernement ça la biso to bungisi ba dossier démarche pour to récupérer ba diplôme na biso bungi toté biloko nyoso ya kobeba ya bana ya nini victime suye wana sana sima koya kina mai azaya kokoya mais to sauver ye siko mboko bandeko to suka nango wapi bino ba memisango bolo bela biso te to ko panza sango mais aide na yo pe ko senga nini ko basunga bino ko sunga na lisungi na biso baluka la biso même esika ya kofanda to sa ba victime to sa esika ya kofanda te ba sinistré olala pinda ko eza modelo yo kelala to lala kate papa tala ka ndako olala wapi omani balabala comme place de la to quand c'est qui couvre fait continuer pour la biso zo yate pour ça ba ya biso na ba to panyanya c'est quand même ya pour to za esika olala te na poto boyo olala to bela to bela papa aza wapi mkonti mboka ngata la biso na likambo to zo continuer na ko souffrir aza wapi papa bolo bela biso nanu to za ba victime bakanisa biso to za ba sinistré to la libanda bakanisa biso elo to senga bakanisa biso bayaki basuki likolo bakiti na mai en place biso to za te bakiti te mais quand même il faut bakita ba otapi biso ba victime ba vraie victime de biso ba wana ba lobela ba prince ba za ba victime te les vraies victimes ça biso bokiti sur terrain ba ya ba lobela biso ozali de to zalaki kolata eloko kolata ezate bilambe poli congélateur ekoti mai ba nini nyonso ekoti mai mais na ok témoin na ngaki chula awa mwana bebe kuna ko mwana bebe lerba mai forte fungwami mai nyonso ekoti na lupango chance ka mibali bazalaki so mibali bazalaki te nde pasi penza mai ya ndenge wa babongisela biso kaka kuna babongisela biso toza ya kokufa biloko nyonso soko koti yaka pusala yako talanda kudeza tala bilamba nyonso mai nyonso bandala bandai kosukola lobi ezosila te bandala bandai kosukola bilamba lobi ezosila te mai sola ngai bilamba ekomi sola ngai mbula mpe eza te malade ekoya kokotela biso sunu basoto oyo tala lopango ndeko potopoto tozokoka te basunga biso toza suna eloko te mpena bakiti nyonso ekoti mai bacongélateur ekoti mai mwana kuna azalaki na mbongo na ye ekei na mai mwana azalaki na $60 na ye etioli na mai bosiko vraiment tokosuka terese oyo batie awa oyo batieli biso awa bafungola biso nde nzela oyo mpo mai elekaka bien mpo tozala bien soki boye te tobanda ozalaka boye pasi bokoboyoka kaka kuna bato bakufi kuna bato basali boye pasi na biso bato batiolaki na malandi ko bautaki ekole tiolaki pas partir à l'école grâce à la suite à la pluie qui était ici jusqu'à la maison. Il y avait la boue, donc tous les documents, même les uniformes, même le cahier, il n'y a rien à récupérer. Donc à cause de ces princes qui nous a causé tous ces trucs, donc il n'y a rien à récupérer. Mais apparemment on nous a dit que non, il y avait 3 enfants qui étaient perdus en fait. Oui, là-bas à l'école Malandi, les élèves même pu rentrer à la maison suite à la pluie, ça allait l'air trouvé en route. Et ça en a l'air emporté. On ne sait pas maintenant là où on a l'air trouvé. Mais en fait, il n'y a pas de décès en fait. Bon, je ne sais pas, on n'a pas vu encore l'air corps, on n'a pas trouvé encore. Mais on sait que 3 enfants des écoles qui étaient partis comme ça, de suite à la pluie, mais sont de tout. Même, des mêmes familles. Des mêmes familles? Oui, des mêmes familles. Maintenant, qu'est-ce que tu peux demander à votre gouvernement de faire pour vous? Bon, nous demandons au gouvernement
de voir ces problèmes et d'agir bien vraiment. Donc de nous construire un bon prince. Il y a des gens déjà comme des Chinois ici, sont en train de nous construire des histoires d'usage unique. Juste prendre le don de l'argent et puis il bouffe, il regarde son intérêt de sa famille et de lui-même. Et le prince là-bas, il ne regarde pas. Si vous allez devant là-bas, vous allez voir comment le prince s'est divisé en deux parties. Et de l'eau, tout. Donc, je peux juste dire de l'eau de Matete, tout Matete. C'est descendu chez nous. À notre maison là, si vous entrez là, donc il y avait des catastrophes, tout des bouteilles, des pots. Donc, de prince, même des enfants étaient juste à l'intérieur de la maison. Il n'y avait même pas moyen d'entrer là-bas. Là-bas, même en face, il y a un grand maman là-bas. Je ne sais pas, une vieille maman. Je ne sais pas comment il serait. Il souffre aussi de tensions, ces problèmes. Que Félix nous voit ces problèmes. Il dit qu'il est béton. Ah, ça la béton partout. Mais béton, ça la place une source. Ah, on brique. Tout ça béton partout. C'est un peu ça. C'est bien. Oh, to sombi yango abonné du forme. To tikali ko mona makambo aboyete na quartier na biso. Mais tant ba bandi nzela oyo ya delapé o. Biso population ya côté oyo, ba habitant ya côté to kendai ko mona. Ba ingénieur wana pona ko yebsa bango ke. Ndenge bozo sala côté oyo ebongi vraiment te. Hein, ebongi te na sens que biso na problème to zaka nango côté oyo ezali nanu problème ya ba mai nyonso ya onatra wana a centraliser mai na na collecteur moko ezali wana de la paix et posa biso ba problème depuis kala to sala ba rapport to comment suite ezala gati bazwa likana biso a compte à considération te. Merci journaliste a tout ça na commune ya Matete na quartier de Bonhomme na direction ya de la paix nzela ya uti ko sala sikoyo mais gouvernement na biso ezoko penser pour na biso te peuple basali nzela malamu mais ba carnivore penza oyo ko protéger biso ezate tala défaite banda kone kei tala bino konenge baby donc toza ko donc toza kutu donc bâti place to kende ezate na bana tala banda konenge sali likolo ya mal placé ya gouvernement na biso ezoko ko planifier vraiment peuple te. Donc quand manda qui proposer ba prince tabango qui ata ba envie ba tuté que faut ba ko ba carnivore bango baye na plan na bango ndenge bango ba mesana kaka baye basali na kana nyonso ba ko sala kaka po biso peuple to nyoko maka lokwa baye biso toza ba étiquette toza na sensité mais tant ba ko luka ba propagande ba ko mi ko yaka liboso na biso mais quand même faki ba tuna ba envie pote mboka o ba beki twana état de droit faki bo poser te ba tuna bino état de droit d'accord mais état de droit ngozo ba te pa na biso ba peuple ezaka pona ko lobaka c'est ya sinogan état de droit eza sinogan po biso tozomona toza ko se sentir ta eloko moko te tala événement tala siko population nyonso bakende wapi aussi li komona ete banda ko ebukani puis ba érosion esami salami par-ci par-là mais étant que peuple congolais vandi koto yo n'est-ce pas oui toza koto yo okoloba nini pona ba imboka ba kolanda bino toza ko senga na ba autorité ya mboka bazala ba responsable bazala ba irresponsable te na kokosaka biso na ba inflammatoire na bango wana bazoko kendaka ba kota ba science na bango po ba ya ko neutraliser biso to votaka bango après biso to kutaka na ba incendie boye ba komona na te ba ko ya ko sala intervention te do bazo tala biso kaka boye siko neti na boye to sala ni to kende wapi yango to na parmi banda ko ebukani yo penda ko ebukani bungisi TV na yo to eloko na moko oui biso nyonso za victime ozomona ndango ndenge tala donc biloko nyonso eza libanda donc place to kende za lisusu te donc moi au sala les ate ba télévision biloko nyonso pourri konde biloko bébé ebungi bongo donc ata gouverneur donc en fait gouverneur ya mboka zalaki ata autorité moko akobia wa azati na yo ki gouverneur azaki mais akitaki boyete akiti boyete asuki kuna likolo akiti boyete mais pourquoi koki okita boyete ah kasi compétence na bango yango wana po bango bazo la pouvoir na bango mais biso toza na sensité fallait yakoma suka pona merci le balanga suka ezali oyo nyonso bazosala bayebaka mokili eza ya nzambe nzambe mutazo batela biso na biloko na biso mais o bango baza ko sala ekozongelaka bango plus tard bango pe bakokutana na ba événement wana bokonzi ezali na suka na yango ezalaka dibonté ezalaka na suka na yango tango oza mokonzi ozokomona peuple voilà eloko pamba yebaka sima nango yo pe babota na wana ba famille na yo bazaka bakozaka ba victime makambo oyo biso tozomona merci to weba ta kombo ya pamba kombo na ngai ezali maître Claude
nafandi na commune na Matete na boulevard Lumumba donc oyo nazalaki na yango mpona koloba yango wana. Mbote papa. Maman toyeba toza na epai nini pe na commune nini? Awa toza na quartier de Bonhomme na 12e mairie. Toza na 12e mairie. Mbula ebetaki esali biso pasi ye mpona nini prince oyo basali eleki nanu moke terase ya mai ezaka terase moko na ele na biso ele misu terase eza te sikoyo ele wana ya biso ndenge terase ezali mai evimbi terase wana ezokoka kosiporte yango te nde epesi biso pasi mpe ndako etage toza nango na kwa wana ezalaki clôture wana ntango ekwei na mai ya mbula ndako etage nde yango nde mitekangi biso toza ya kokufa mpenza awa bakonzi batalela biso likambo bazela biso solution banda lobi moya kosokola eza te moya kokenda ta toilette eza te toilette ebukani douche ebukani donc toza mal vie mapango etondi mai baninga misu bazolala libanda donc tozolala libanda moya kolala na ndako eza te mai kaka ti sikoyo mai ezosila te ezali kaka. Maman sikoyo bozosala ndenge nini po ete toilette ebukani douche mpe ebukani boza kose soulager lolenge kani? Ngai banda lobi moyena naza napesa kose soulager mais naza kose soulager te soki posa soulagement oyolinga na kozwaka so inatie na motolu na kokende wapi baninga nyonso biloko bebi bawese bukani lokolo ya ngai yango wana na kasi bozomona yango na kokende wapi naza mpe na moyen financier eza te mbongo eza te naza kaka boye. Maman sikoyo ndenge mbula oyo esali badege ebuki na bandi moto moko akufi te esali eloko moko te bato bakufi te. Amen, merci. En tout cas, le gouvernement kanisela biso asala musala na ye. Mais tozomona lokola libulu wana ndenge etimwani wana na presse wana. Il fallait koboaka makasu, koboaka masanga mila, koboaka mbongo, koboaka basaki ya mungu apona bilima. Boye te tolinga tokufa biso nyonso moto alingaka bika na 12e mairie aza te toza libanda biloko na biso bebi mbongo mpe eza te gouvernement akanisela biso. Non babilima nde batomboki yango babuki. Po liboso ezalaka wana ezalaka libula munene buki na bane koya kobwaka bamorso ya milangi abane koya kobwaka bepava bamituka ale sikoyo biloko wana esalemaka su te sikoyo tala mbula oyo ndenge ezali ebomi biso mpe ata libulu munene wana gouvernement aza kosopa mabanga wana azosala makambo na ye azosala me basource eleki mingi awa gouvernement akanisela biso. Mbote. Ndeko toyeba toza wapi? Toi de Bonhomme de la paix numéro 12. De la paix numéro 12. 16e mairie. 12e mairie. Tokonga toyeba lolenge kani awa mbula oyo ebuki koto po ni poto moni banda ko balabala o gouvernement batoni ya de la paix ebukani ejourissio ya mai na monde kichikoto ebuki bandako. Donc basalela bino ka niveau toté basala biso ka niveau te batela sipe eza te eloko te siko ba mama siko na minute ban TV bungi banini biloko bungi ebele ba TV ba congélateur biloko ebele bandako bebi eza origine kozi mbote noko papa mama to yeba toza esika nini toza na 12e mairie numéro 72. Numéro 72. Maman difficulté na bino eza nini ana esika otomoni bandako ebukani ba érosion par-ci par-là elo ni causé ba tort oko ba érosion ça. Bon, car niveau batongelaki biso eza mukie eza na 3 briques. Eza mukie mai euti likolo eye yango nde esalike biso pe tozinda. Est-ce que tant bazaki kotonga bino bosengaki te kena bakota bino ba caniveau? Bon, biso toyebaki te tomoni kaka babandi kotonga tolobaki eloko moko te. Donc boyebaki te kena ko batela bino caniveau. Toyebaki te. Sikoyo na ba condition obozo vivre na ngokolo banini na ba gouvernement bakolanda bino. Bon, babo biso ba carnivore pona ni biloko na biso nyonso etioli mobimba nde na tikali na ngoka kaboye. Te bilamba etioli basani etioli biloko nyonso etioli kama biloko na biso kolia ezalaki bambongo nyonso euti kotiola totikali na eloko te. Sikoyo boye boza ko vivre ndenge nini pona ndenge libanda. Tozolala libanda kolala pe banzala pe eloko moko eza te.
Bon liloba nini ya suka okoloba siko na ba kolanda bino même libanda po biso to sa maka partout. Babongisela biso carnivore bayeba ndenge kosunga biso po totikali na eloko te ya kolia ya kolata mbongo. Mbote papa. Toza na 12e mairie numéro 72 na quartier Munsibila. Papa mbula oyo ebetaki ebandi na kobuka banda na bacarnivore na oyo OVD asalelaki biso basalaki yango mabe basalaki yango malamu te fale bazwa terase mosusu ekokanga mai ememango ntina mai njini bango basalaki yango te et puis fale babuka bandako wana delape babuki yango te mai ezokotela partir akuna. Donc c'est va beaucoup banda kwa na me permettre de pour tika ki terrasse mabe terrasse na bango basala ki fallait bazwa ngambo na de la paix basali terrasse ngambo pour basali terrasse bango basali kaka ngambo moko est presque esale makabongo na mayele na bango ba ingénieur po biso toza ba ingénieur te basali ba carnivore ya mike goudron oyo bango batiaki na prince ya muke yango esali ke prince oyo ebuka na po mai ekita na vei na biso tokomi kolala libanda biloko na biso nyonso ndako ebebi sikoyo tokozula yango su wapi bana baolala libanda biso bapara na bango toolala libanda bakonza mboka bakita nanu na se basukela likolo te bakita ntina se aveni batala aveni oyo ekomi ndenge nini bandako ekoteli biso ata na bamapara clôture ekomi mai na mai bakonza mboka tosengi bango pardon bakita na se batala eloko nini esalemi na se biloko ya bato etioli sikoyo bambongo etioli tokozwila yango lisusu wapi bakonza mboka kitaki Argentine ngobila soki te akokita awa te aza asukela likolo lokola ya kitaki te wala bokosenga nani osengi na nani po ayeba kokita na bino moko bokoyeba bino nde bato bokomemela bango sango po biso tokoloba te bango moko baza na bolingo ya koya kotala biso aveni oyo ndenge esali babongisela biso bacarnivore po tozala malamu tolingaki tokufa na bana me nzambe asungi biso likama moko te esalami malgré tu bandako ebukani toza libanda toolala libanda toza suna eloko moko te bakonza mboka pardon babongisela biso basala biso bacarnivore po tozala na kimia na suki wana mbongo soki bapesi pa bato mosusu mipandi bakolia na bango yango me bango moko bayeba eloko nini bakokosala mpo na peuple oyo bazolala libanda mpo lelo biso toza mpo na bango baza mpo na biso mpo na kosunga biso merci na suki wana mbote na bango nyonso nakufa kaka boye yo ta na mai ndenge ezali ti kuna na kati ya ndako kuna na age naza nango ya 73 za nakufa okufa te yaya nakufa tala na filme na ti kuna na kati ya ndako kuna biloko nyonso eza ya kobeba bokela mpe bato mawa mama denise akitana na ya kotala likambo mpenza asunga ngai pardon maman elo nini ekoze mpo bamai ekotela bino boye eza nini ecreye baterase oyo bazosala mike baprince kuna ebukani orie basala baterase ya minene baeleka bakita ti kote basalela biso terase balingi kosalela biso terase te mbongo bazopesa bakonzi bazolia mbongo bakonzi bazolia mbongo biso tozosouffrir ki bokonzi ezalaka na bapeuple bango balingi bapeuple bakufa sikoyo bango bakosalaki bokonzi na banani maman na banze ete message ekokoma po ete biso okitaka sur le terrain pamba te message ekokoma aide na yo eza okosenga aide nini mpona chef de l'état aide nazosenga mpona chef de l'état papa Kisekedi asunga biso soki moyen ezali te bapesa biso mbongo tolongwa babisika oyo tokende kosomba bisika mosusu mpo so tovandi kaka awa eza pasi mbula oyo ya mars bone tokota na avril po tokima ndako donc evanda wapi biso awa tokufi kokufa le tosombi awa boye
terrasse oyo ezalaki nango mai ya mbula soki eleki ekoderange biso na mapango te po soki ezali koderange nde lelo tozali na mapango ate mbe toluki mapango epai mosusu mais a partir on entra na makambo ya balabala de la paix oyo boye kotiela biso awa boye bokamati mai nyonso oyo nini ya trait ya onatra na oyo ya de la paix ezouta ti na po matete boye kokanalize yango kaka na terrasse oyo tala niveau oyo boye mai ekomi kokitela biso bandanga na somba lopango awa depuis 1986 na kota awa namona likambo ya boye te papa na ngai mai ya liboso ekotela ngai soko tali fondation ngai na sai na ndako okobanga yango mai elekiti fondation wana moto nyonso aza kokamwa papa ntango bomandaki kosala nzela oyo ya presse oyo boye ya de la paix toyekendaki koyebisa toyebisi na burgumese tolobi papa yokela biso malo lokola bokamati ke bokanalize mai awa ekokoka te ifo bosala biso nini terase ya munene ekita ti kuna na nini na mai ya njili bongo biso tokobika alobi mama toyoki tokosala terase wana basisi nzela bakei batiki biso bele ndenge oyo boye olie balekisaka nsima yango ekende ata na 16e kuna esika terase munene ezali eloko te botiki biso bobiloko nyonso na ndako ebebi ngai nazali mwasi veve nasi na lembi nakomi paka bana nyonso bazali te nazali na mwana moko awa te kaka na bakoko mike mike bosika oyo mosala wana ngai nazosala papa ozali na bolingo ya biso bamama na yo oyo totiaki yo na esika wana fesi bato fesi bato osalisa biso bamama na yo tokoma mpe nini bapaka tokufa na ndenge nzambe alingi papa yokela biso bamama na yo mawa elongi ebongaka na matama mwana biso bato tomemaki yo toboti yo po osalisa biso lokwa tokomi bo tobika bongo tiki biso boye papa tokolela so epai ya nani tokolela be epai na yo mwana na biso tobotaki ye totie okuna mokakoswa po te oyokelaka biso bamama mawa obongisa biso tokufi awa boye biloko nyonso ebebi tokozwa mbongo ya kosomba biloko mosusu wapi tala lopango etondi na mai moye mai ebima ezali te po terase mati moye te nini o mile totiaki mosusu ebukani potopoto ekoti na ndako ti banda mercredi ngai mama na yo biso awa tozali be mosala ya kosalaka kaka kosalaka mai kopepa ezokauka te kobimisa bapotopoto ezokauka te moye tosala eza te mikanda ya bana nyonso ya klasi epoli bauniforme elobi bakendeki klasi te lelo bakei bakaye ezali te soki mpe bakobengana bango soki bakotanga toyebi te yango wana nasali nayebisi yo po te moto nyonso soki aza na likambo amilelaka be na moto yango mpe tomileli be epai na tokolela epai moto mosusu te be epai na omwana na biso merci papa na maloba oyo natindeli yo soki oyoki yango nzambe asalisa yo apesa mpe makoki mpo ya kosalisa biso epai bamana tozala mpe malamu tozala na kimia merci papa na suki wana